Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bozali na Kinshasa na Afrika na molongo mobimba totoni milo botondi ya kosala katango iso confiance na magazine proche de Kinoa Kin Live basango na mokuse yango yo gouverneur intérimaire ya etuka ya Nord Kivu général major Peter Siri mwanya sili kota na poissa na mosala sima ya remise et reprise et salami mardi 19 septembre 2023 na général Chalingo Tsanduru moyangeli ya etuka ya sika azali na mokumba ya kolandela ba opération militaire na etuka ya Nord Kivu. Les alliés lobby mercredi 20 septembre 2023 de Mokondiamboka Félix Tshisekedi Tshilombo à Kozoa Maloba na tribune ya Nations Unies na 78e sommet ya Assemblée Générale ya ONU Kasiyambo ya ko Monisa Elongi Mokondiamboka ayeba ki na ko participer na sommet sur les objectifs durable ya développement koleka motango ya 100 000 dollars américains ici ko sala détourné na compte bancaire ya honorable Edouard Mwanga Chouchou moponami ya Masisi na ituka ya Nord Kivu ezali confirmation ya avocat Kanaye Atalisi Yango na Poissa lundi 18 septembre 2023 Nanzela, il y a vidéo Oyo et Panzani, Bisika Biso, na réseaux sociaux, Simiako contre le ville à Kinshasa. Et quand on a des Safoui Kapé Mokili, tu as Kaliboson à Binopon à Kotalisa, Maso Tokutana Kinango Nyansi à la terre, Mokona Moko, Aiba Boko Biamasolon, Detolobiki, Live Magazine proche de Kinoa. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Batata ba mama bana Kinshasa mbote pe sengo ya kue ba ete bozali ebele pona kulanda basango olokota lingala na nzela magazine proche de Kinoa Kin Live édition lelo kofungwama na bilili oyo ezali mardi 20 décembre 2023 de tata mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akoeba na kuzwa maloba na tribune ya Nations Unies na libako il y a 78e sommet ya Assemblée générale ya ONU Kasiyambo te mokonzi ya mboka ba na komonisa elongi ayebaki na ko participer lundi 18 septembre 2023 na sommet sur les objectifs développement durable oyo baebi na kozwa mokano ya kokotisa babola ya molongo mobimba. Comment le lenge mikano obasila kozwa uta mobu 2015 na ONU pona koluka ko réduire pauvreté na molongo mobimba d'ici 2030 ezali kozwa kokosa pona kolata nzoto nde ba dirigeants du monde ba ibi kosangana li susu na sommet sur les objectifs du développement durable o elengela mi na New York lundi lundi 17 septembre 2023 na New York liambo ya 78e sommet ya Assemblée générale ya Nations Unies wapi mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi pe ibi na komoni selongi na maloba na ye na ouverture ya sommet wana secrétaire général à Nations Unies Antonio Guterres a ibi na kopundulela na ba chef de l'état pe ba chef du gouvernement oyo ba monisi elongi na sommet wana ba objectif nyonso ba yebaka na ko fixer pour na développement durable ya molongo mobimba lolenge nini ezali kozwa kokoso pour na kolata nzoto pe ayebi na kotalisa lolenge nini bobola esili komata na mokili na yango ayebaki na kotalisa na ba dirigeants du monde nini esengeli kosala pour na kolonga mikano wana secrétaire général des Nations Unies ayebaki na kotalisa na bakambi ya molongo mobimba oyo ete sengeli na financement ya 500 milliards de dollars mobu nyonso atalisi lisusu na ba secteur oyo ezali ya priorité mpona kokutola bobola ndakisa kobundisa nzala na mokili mobimba kokembisa transition pe énergie kopartager largement ba avantage numérique kopesa maboko to kofinancer secteur éducatif na tina ya kopesa bana éducation ya malamu kokela misala ya sika pe kobongisa protection sociale pe ba secteur misusu pe ba pe bosimba ete na nzela ya sommet oyo ya ba objectif du développement durable wapi mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebi na komonisa elongi ba chef de gouvernement pe ba chef de l'état nyonso oyo bamonisaki elongi bayebi na kozwa mikano mpona korenouvele mikano oyo basila kozwa uta mobu 2015 na ntina ya kosilisa bobola na molongo mobimba d'ici 2030 tolobi tibokoyoka. Kolandisa mana depreciation ya franc congolais liboso ya dollar pe faillite ya Congo Airways ministre ya finance Nicolas Kazadi pe gouverneur ya banque centrale Malangu Kabedi basengeli ko ya liboso ya assemblée nationale député Eric Ngalula Asili kotika deux interpellations mardi 19 septembre 2023 nayaki ko déposer ba interpellation mibale moko isa adressé na gouverneur ya banque centrale par rapport ya mbongo dépréciation ya franc congolais
par rapport aux monnaies étrangères, dont principalement dollars. Les deux autres échangés, Kosomba dollars, c'est presque 2600 francs. Alors que tant au Bandagi Manda, à Ezalagi, 1950, 2000, ils ont normalité. Donc les lois Tato Loba, président Salima Mbwebele, président Tshisekedi, pour Batoubani, bah, récupération, pour Loba n'importe quoi. Mais si en même temps, monnaie n'a biso, ils ont se déprécié, ils ont kende. Pouvoir d'achat, Batouba, ça n'a pas de bon. Ils ont dans la base, ils ont sommet. Donc, gouverneur et la banque, maman n'a biso, Aya, on a tout sur la Makamwango. Et puis, deuxièmement, ministre de la Finance, Oyo, a estimé que Miba est la priorité pour la dépense de l'État. Alors que le président a promis que, si on a président, il va relever Miba pour Miba pour poumon économique à Kassai. Et ça, c'est un peu comme tant que le Rwandais a attaqué Kabiso. Ce qui est en faillite, c'est par rapport à tout ça. Il y a un régime passé. Alors, tout le monde dans le Congo Airways, tant que a un problème, 10 jours, Pamba, 10 millions de dollars et bimi. Wana toyo ki ba makambo ya premier ya ministre ya finance tenenga lo ba makambo na ya ba théorie ya ba FMI banque mondiale ba critères et tout ça to lingi pe aya poto so la makambo ngo en quoi il estime que dépense ya miba eza priorité te donc yango na interpellé bango mibale wana na musala na nga ya député o ba ponanga te pona ya kawa na sala ka eloko te ba ponanga po so masolo eza etikala na balabala te ya Nalobaki angona ebandeli gouverneur intérimaire ya Etuka ya Nord Kivu général major Peter Sirimwani asili kokota na poisa na mosala sima ya remise reprise elengelami mardi 19 septembre 2023 na général Jali Ngonzanduru moyengeli ya sika ya Etuka ya Nord Kivu azali na mokumba pe ya kolandela ba opération militaire ya Etenwana ya Kolo Congo démocratique. Général-major Peter Chilimwa Minkuba Azumardi Oyo et bonga na ye ya gouverneur militaire intérimaire ya Ituka Nord Kivu. Ezalaki na libaku ya milulu et lengelami na mise ya imbi na bokambami ya chef d'état-major général adjoint ya FARDC en charge ya renseignement pe opération général-major Ishali Gonzanduru Jacques. Litangi ya arrêté ya vice-premier ministre ya défense Oyeponi gouverneur intérimaire pe ya procès verbal ya installation débattant fort ya milulu Oyo. Litangi Salemakina, directeur général ya cabinet à gouverneur, Pierre Ovid Lité, na kombo ya chef d'état-major général ya FARDC, Christian Chiwewe Songesa. Nous, lieutenant général Chiwewe Songesa Christian, chef d'état-major général de forces armées de la République démocratique du Congo, avons procédé ce jour à l'installation du général-major Chirimwami Kuba Peter en qualité du gouverneur militaire à l'intérim du Nord Kivu. Sima, caché pe fungola ya bureau, et pe samelaki général-major Chilimwami Namalobanaye, chef d'état-major général adjoint en charge ya renseignement pe opération général-major Ishali Gonza Jacques, a recommandé gouverneur ya Sika, ya kokokisa etinda na ye na limimia, pe kosala elongo na bato banso pona kolonga pacification ya Nord Kivu. Je vous présente le général-major Peter Chirimwami Nkuba, qui est devant vous, qui est votre gouverneur intérimaire et commandant des opérations dans le Nord Kivu. Vous êtes appelé à le soutenir et à travailler avec lui main dans la main pour pouvoir bouter hors du pays l'agression et l'ennemi qui est devant notre porte. Merci. Mouiba et Mouyangi Lassika Nord Kivu, Akitani na lieutenant général Constant Dima Kongba, ou ya Bengisa Maki na Kinshasa pour la consultation. Tolobi, Tibokoyoka. Vice-premier ministre de l'Intérieur et de la Sécurité et le Congo démocratique, Maître Peter Kazadi Kakonde, et puis la population, la ville, la Goma, et tout le Nord Kivu, Mobimba, la Kozala, vigilant Pambate, Monguna, Rwanda, Azali, qui ont instrumentalisé Baimboka, et Bélé, Zalaki, Namasolo, Zalaki, Nango, Namabota, et victime, la répression, la manifestation, la Wazaleni. Ezali kolandisama na bokoti na misala ya ba engagement to mukumba mbula mata de kolo ezwaki na nzela ya commission ministérielle oyo akambaki sima ya massacre ya ba membre ya Wazalendo bazalaki ko manifester contre Monisco de vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité Peter Kazadia komaki na ville ya Goma lundi 18 septembre sima boyamba minayi na bakambi etuka patrouille territoriale asololaki na ba membre ya mabota ya baibabungisa kibomoi
pe apesi bango ba condoléances mokonzi ya mboka na bokutani oyo mbula matadi pe ba famille ya ba victime bazwaki boyokani na o etali lolenge ya kokunda koleka motango ya 40 batu kati na 57 o bazalaki identifié na koyoka Peter Kazadi ba weyi oyo mabota na bango emonisi elongi te mbula matadi ya kozwa mokumba ya kokunda bango na limimia. Juste là on a enregistré 57 morts. Sur les 57 morts, il y a une quarantaine qui s'est manifestée et d'autres dont les familles se sont manifestées et d'autres familles ne se sont pas manifestées pour réclamer les corps. Vice-premier ministre intérieur et sécurité après ça qui ba enveloppe ya misolo na mojalisi ya libota moko na moko Edmond Oyabungisa ki leki na ya mobali na manifestation ya secte Wazalendo apesi matondi na mbula matadi lolenge ya reconnaître responsabilité na ye. Bien que les dégâts est arrivé, mais nous sommes quand même contents et consolés, un peu consolés par le gouvernement, étant donné qu'il a reconnu ses responsabilités. Peter Kazadi a benga ki population na libaku ou na vigilance, kolobaka ete bamiti kate na munguna ou ya lingi ko boto la ba Congolais mabeli na bango. L'ennemi rwandais. Et juste en face de nous, il occupe certains de nos territoires. Il est en train de manipuler certains d'entre nous pour donner une autre connotation à ces drames, je répète, que nous avons eu tous à condamner. Nous devons donc nous montrer vigilants. Na cimetière ya Makao, des vice-premier ministre intérieur et sécurité Peter Kazadi, asukisaki etinda na ye na Goma, wapiatika ki fololo ya matanga, lolenge ya kopesa ba hommage na ba victime. Tolobi Tiboko Yoka. Ministre des Transports, Prévoi et Communication et Écolo Congo Démocratique, Maître Marc Ekila Aebi, n'a coupé sa meeting de l'association et la compagnie aérienne internationale Oyo Bango. Bazu yango pe balaki kotia yango na misala ezalaki na libako ya boyamba mina bango na ndako ya musala ya ministre ya transport Marc Ekila. Kolandisa mana pasi pe kokoso bato bazali kobika na tina ya kobembuka na bamboko ya libanda. Peba horreur perturbée na aéroport international Oyanjili, ministre ya transport, prévoit ya communication ya RDC maître Marc Kilalikombo, asangisaki bakambi. Peba jalisi, ya lisanga ya ba compagnie aérienne internationale, pona kosolola na bango mbunzu na ndako na ya mosala. Patron ya transport ya Ecole Congo Démocratique Marc Kila, asingaki na bango, ya koyebaka na kokomunike na ba client na bango tango iso soki likambo ezali, pe soki perturbation ezali, baye ba lolenge kani ya kogere pona koboya ba débordement pe ko imaima ya population na kobima ya masolo na ministre ya transport lisanga ya ba compagnie aérienne internationale na ngam na bango balaki kotia na misala bosenga ya ministre ya transport pe bakoyeba na kokoba ko satisfaire population oyo bakoyeba na kosalela pe ba biye na bango eza toujours malamu ko communiquer ko échanger puisque bato msusu bayokaka makambo sans vraiment ko vérifier il faut ko tuna koyeba qu'est-ce qui s'est réellement passé et puis toyokani to expliquer ministre ndenge makambo ezali ayokipe biso pe oyo so ayebisi biso toko sala yango ba kongole nyoso il faut basala biso confiance puisque ba compagnie na biso ezan bien entretenu eza ba compagnie internationale ezan na ba document nyoso eko volete soki eza en ordre te faut basala calme avion ekomema bango kaka bien na bango eko zala utilisé. Oui, bah, été, ministre des Transports et Écolo Congo Démocratique a laki suivi à Makasi na ba compagnie aérienne internationale Tolobi Tiboko Yoka. Koleka motango ya 5000 dollars américains et siliko zala détourné na compte bancaire ya honorable Edouard Mwanga Chouchou Mponami ya Masisi na Ituka ya Nord Kivu ba confirmation ezali ya avocat na ye o atalisi yango na vidéo ezala ki publié lundi 18 septembre 2023 OEP et siliko panzana makasi na ba réseaux sociaux. Nangonga oyo verdict final ya procès na ye ezalami pona le 22 septembre kasi koka mwa avocat ya honorable Edouard Mwanga Chouchou asali ba révélation ya somo ya koyeba ezali ete nanzela ya video na ye ya lundi 18 septembre avocat ya moponami ya Masisi na Ituka ya Nord Kivu atalisi ete mokoka 100,000 dollars esili koyibama na compte bancaire ya client na ye na eleko ya le 4 mars.
akobaki na koloba ete sima bokanga mia client na ye le 1er mars bipai wapi babotola ki ba telephone pe bazwa ki code na ye pona ba raison d'enquête kasikoka mwa e bon na ngonde pona ko vider compte atako ba baki na kufunda kasi batika li kozwa suite mon côté ya malonga bosengeli ko ba ete honorable Edouard Mangachuchu azali poursuivi pona makambu misato ezali bongo trahison détention illégale d'armes de guerre pe participation na mouvement ya batomboki na âge ya 70 ans ministère public azali ko proposer peine de mort pona moponami ya masisi netuka ya Nord Kivu tulubi tibokoyoka. Martin Fayulu Madidi a singi libération sans condition ya mopandi sango Stanis Bujakera oyo bayebaki na kotia maboko sans raison valable candidat malheureux na maponami ya 2018 ayebi na kosenga batika ye na lombango po ayeba na kozongela na liberté nyonso mosana ye ya kopanza sango. Bokangami ya mopanzi sango Stanis Bujakera ezali kaka kokoba kolobisa pe kosala polémique sima Adolf Muzitu pe Moïse Katumbi leader mosusu ya opposition atomboli mongongo pona kotelemela arrestation ya directeur adjoint ya publication actualité.cd ezali bongo Martin Fayulu oyo atalisi yango lundi 18 septembre na nzela ya compte Twitter na ye Naboye, mokonzi ya lingomba politique engagement pour la citoyenneté et le développement SID na mkuse asengi libération sans condition ya correspondant ya Jeune Afrique commandant du peuple ndenge bakinwa babenga kayé akobaki na koloba ete lokola na ba dictature nyonso pouvoir en place balingi kokangisa ba pandi sango monoko nanzela ya kozwa en otage liberté de presse na mokonzi ya SID Stanis Bujakera akoti boloko sans raison valable talatina bazali kosenga libération na ye na tina ete akoba na mosala na ye ya kopanza sango mokili mobimba ya makambo oyo ezali kosalema nekolo Congo bosengeli koyeba ete mopanzi sango Stanis Bujakera azali actuellement na boloko ya makala kasikino moyi mwalelo tina penza ya bokangami na ye etikala koloba mate na bakonzi ya sembo ya ekolo Congo dossier oyo tozotala pe tozolandela Tulubi, tibokoyoka. Commandant urbain ya police ya commune ya Mongafula, colonel Richard Munongo azali déterminé ya kosilisa ngala ya phénomène kuluna na commune na ye lundi bayebaki na koprésenter 20 kuluna oyo batie maboko pe abendi baboti matoyi pamba te mikano mususu ekoyeba na kozwa makontre ba kuluna. Etinda gouverneur Gentilingo Bilapesa ki na commissaire provincial ya police ville ya Kinshasa mokolo apesaki étendard ya bokonzi ya kosilisa kuluna pe ba embouteillage na capitale na commune ya Mongafula ebandi déjà kobota mbuma. Commandant urbain ya police ya Mongafula colonel Richard Munongo aibaki na kotalisa na mpoisa masanga ya ba kuluna o batie maboko na ministre provincial ya intérieur Gracien Tchakala mujalisi ya gouverneur Gentil Ngobila pe na population ya eteni o ya capitale 20 kuluna mokoka nde bazalaki présenté na terrain Sainte Rite kati na bango policier moko wana ye koloba na bana ya Mongafula colonel Richard Munongo abengaki baboti ya kobatela bana na bango pamba te mikolonizeli koya mikano mosusu ekozwama mpona bakuluna mama nyoso papa nyoso okola na ngai tozala be espace ebele zwa mwana na yo chee na binanga konse na garage soki bakokontine kaka misala oyo sori na bango ezala ndenge mosusu tozala fasi akolakisa bango tokokoma na fasi moko ekozala sans pitié. Ministre provincial ya intérieur Yengumba Mokonzi Kinshasa Gracien Sakala apesi longoni na mosala ya police oyo a encouragé na kombo ya gouverneur Ngobila ya kokoba na mosala po ete population ya Kinshasa ebika na kimia baburumese misatu ya Mongafula Selemba ope makala bazalaki na terrain Sainte Rite bapesi longoni na police pe basengi na bakonzi ya kopesa bango ba moyen na tina ete basala mosala na bango malamu tukanga bakuluna même oya dangereux prendre tout batinda ki na prison to kamwe lelo yo bakomi libanda na mesure de grâce salo basali na bielement na biso bazo souffrir parce que les moyens qu'ils utilisent n'est pas approprié les policiers d'abord effectif bazamuke logistique exacte mais baza ko bunda butumoi wana ko maîtriser bana oyo baza ko opérer na minduki na bambeli na ba machette la police aza mais vite mais azo traquer bango tina mabulu boyebe ka commune na biso makala selimbao na Mongafula commune na erosion il faut ko landa bango na kati ne do senga na bakonzi ba kipe bango boyeba ete
Ba victime oyo bakulu na basalaki mabe bazalaki pe sur place na molongo ya biloko police etiaki maboko na bato ya mobulu oyo ba moto mibale ezalaki présenté oyo na mikolo mibale to 48 ezali kolanda soki bakolo nango bamonani te na mikanda oyo longobani ekokende commissariat provincial elobi colonel Richard Munongo tolobi tibokoyoka. Population ya Njili Kilambu bazali kobika na babosenga ebele ndakisa kozanga mai banzela pe misusu ezali kosenga attention ya bakondi ya mboka elobi bana ya Kinshasa babika kana iteni wanga. Na libulu oyo nde population ya quartier Njili Kilambu na commune ya Monga Fula batoka kama ya komela kasi lokolo ezali na lopango ya moto ba condition ezali ebele pe ya pasi elobi bana ya Kinshasa ya eteni oyo problème eza awa tozana maya komela te maya ya komela nde eza te maya eza awa maya oyo eza lukacha lupango mutu bosoka kangango ke samedi boko tete moyo to mela mayi eza te fotoze ya tilendi bayi bazali na makoki batoka kama ina forage moko ya banotable ya Njili Kilambu atonga. Donc moi ils allaient pendant pas c'est moi ils allaient qu'il faut battre bas qui t'attire bas qu'ils ne louquent pas ya mabulu mais grâce à chef de d'avant balavuma fuba ayez retiré la biseau forage bas qui s'est allé cambouya mai zela ya kimwe nzape ezali na ite amala moté bozungi yambula ezali kobangi sa population au basengi na l'état acha makadam pour bazwa kimia toi na posa basali la biseau prince nzeleza bien te nzeleza mabulu soki mbule beti akutu na nzelo tokokana kolekate donc enda ba pembeni ba kondwa bongsela biso ka prince tuzana difficulté ya nzela makasi po babwa ki biloko mo ya babwa ki tek jaune na sera mbula boye et puis ça biso passe et donc soki mbule bandi bo don poto makasi mais ça vrai nzela oyo ke musika tier aéroport bimiti quartier 1 et ça vrai nzela mais poto oyo zo sala biso bien te sombule bandi yango to sengi bakonzi bo mona nzela oyo bo soutenir yango pene za vrai nzela na koyoka bandeko eteni oyo ya capitale etungisa makape na insécurité kolandisa mana bakuluna kotala bakokoso pe babozangi oyo ezali na quartier Njili Kilambu bakonzi ya mbula matadi babengami ya koyanula na ntina ete bato babika malamu tolobi tibokoyoka. Agence de voyage Tour du Monde Service ezali kokoba na kopesa ba visa na bref délai na bato banso oyo balingi kokende Canada États-Unis ba pays ya Schengen pe bipai biso na molongo. Moto na temba kweki na se ndenge agence de voyage Tour du Monde Service elalisi bango kao makale kale moye baninga nezali te. Tango tolobaka TMS nde mokonzi lisolo a visa na ingumba mokonzi Kinshasa ezalaka masapote kasi realite. Sima kopesa ba Congolais ebele ba visa ya États-Unis, Canada, France pe ba pays ya Schengen na ba mboka mususu, agence Tour du Monde Service encre correcteur epesi lisusu famille mobimba visa ya Canada bondi melangayi. Ndenge bokoki komona bango na agence TMS, sima kozwa visa pe kolia repa ya suka, mama na bana na ye bazwi direction aéroport international ya Njili. Na Esengo, ba mati na avion direction Canada. Kaka ndenge tolobaka TMS libanga tala bango wana na Canada Metro esi esambwe. Olingi kozwa visa na facilité, adresse ezali moko, agence de voyage Tour du Monde Service. Na TMS, promotion pe ezali kasi yangonga moke. Pona ba ebalingi visa d'études na Canada et États-Unis pe ba pays ya Schengen nyonso, ezo pesama na $1,200 ya pamba. Visa touristique na $1,100 ya boulet. Kasi pona bamboka loko la Biélorussie, Chypre pe Tunisie na $600 aux yeux visa na yo. Bureau ya Tour du Monde Service ezo ami na numéro 5151 ya balabala Kasavubu quartier Matonge, commune ya Kalamu. Référence Carrefour des jeunes. Na TMS, visa ezo pesa maloko la na film. Tolobi tibokoyoka. Nabasango Masano, boy ba été junior ilunga makabu boxeur professionnel yekolo Congo démocratique pe frère biologique ya pugiliste congolais Martin Bakole ayepi na kosenga na ndeko na ya kotika kolekisa tango nyoso na ba réseaux sociaux pona kosenga ka ba SOS oyezali malamote pona carrière professionnelle oyezali kosala. Boxeur professionnel congolais yekolo Congo démocratique Martin Bakole akoyeba na kozali susu likolo ya ringo na tina ya komba pona titre mondial oyo esengeli lengi la mana anglais ndenge asengaka lisungi na mbula matadi na komba eleki na nzela ya ba réseaux sociaux ne ndenge abwaki lisusu mbele ya lisungi mpona soutien oyo ekosunga ye ya kobunda na titre mondial oyo nazwi chance ya kobundela titre mondial
Maza sérieux, ngana équipe nanga, mais ba yebi singai vérité. Aux 8 titres chance ya kobunda la titre mondial mais problème toza nango koza anglais te. Ce qui ton nimi koza charge ya ki to foot adversaire mbongo pour adversaire zo singa mbongo zebele pour ngane na challenger. Ce qui to juste chance et risque ya ko foot mbongo ya adversaire et qui est organisé combat en Angleterre. Ba anglais ba yebi yo la plupart mais ba koyate, soit ba kusomba live te. Alors l'unique seule condition oh bah pessinga Isa au moins ceux qui ngai na meki ko foot adversaire nanga bongo oyo esengeli et puis kozwa charge ya ko organiser pour adversaire za laiki vacant message pe le lingue ya kosala ya pugiliste congolais Martin Bakole oyo et c'est pelisi atamukete ancien champion du monde ya poids lourd léger ya WBC boxeur ya RDC junior Ilunga Makabu pe yaya ya Martin Bakole ouais singi na ndeko na ye ya kozala professionnel Ngonga azali kolekisa na ba réseaux sociaux asengeli kolekisa yango na sali ya entraînement pour na kozala en forme junior Ilunga Makabu ayebi na ko critiquer makasi équipe ya Martin Bakole. Je fais aujourd'hui cette vidéo pour répondre à mon frère Martin. Martin, je vais te stopper, te dire de ne plus commettre des erreurs que vous êtes en train de commettre sur les réseaux sociaux. Vous avez une équipe bidon et je demande à tous les Congolais de pouvoir pardonner mon frère à toutes les erreurs qu'il commet à chaque fois sur les réseaux sociaux. Oui, bah, été, balingi masano ya boxe et que le Congo démocratique pe nangam na bango, basengi professionnalisme na boxeur Martin Bakole pour na avenir ya malamu na boxe professionnelle ou ya zaliko sala, tolobi, tibokoyoka. La kaka na mambi matali masano pona koyisa na bino été international congolais Jonathan Bolingi Pangi azali susu na soins intensifs té étant ici docteur ya club na ya Serbie Borko vuko save oyo abi na ko talisa été Jonathan Bolingi azali malamo té kasi ba test ya yambo etikali ata mokete ko talisa ba sino ya typhoïde topé ya poison. Mabane sopi mitema ya bayi Congo démocratique ezali ko tala ngambu ya mboka Serbie mikolo nyoso kolandisama na état ya santé ya international congolais Jonathan Bolingi Pangi mobeti ndembo ya FK Vojvodina Novi Sad club ya première division ya Serbie oyo azobika na institut ya ba maladie pulmonaire ya Sremska Kamenika wapi azomaki na soins intensifs wuta azonga na mobembo na ngwa mokonzi Kinshasa pona kopesa maboko na ba Leopard Senior A ya ekolo Congo démocratique oyo balongaki ba Crocodile ya Nil ya Soudan na mingete mibale na libungu tulu na stade de martyr kasi wuta butu ya lundi 18 septembre 2023 koyoka docteur ya club FK Vojvodina Novi Sad Borko Vukosav apesi ba assurance été Mobeti ndembo ya kala ya tout puissant Mazembe Jonathan Bolingi Pangi abimi déjà na soins intensifs kasi azaka kamala moté aza sous ventilation artificielle docteur Borko Vukosav akobaki pona koloba été ba test ya yambo esalemaki etalisi ata mokete ba signe ya typhoïde topé ya poison kasi soki manso etamboli malamu ba test misusu ekosalema ya babokono ya ndenge na souci ya koyeba penza nini ezali kotungisa mobeti ndembo Jonathan Bolingi Pangi Bwibaite, ambassadeur yekolo Congo démocratique na Serbie et longo na molongani na ye, bakendeki na institut ya ba maladie pulmonaire ya Sremska Kamenika pour na ko visiter international congolais Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine projeté kinois, Kin Live, la vie à Kin. Tambola na mokilo mona makambo magazine King Live message sa bino ko sala ba découverte ndenge na ndenge lelo to lisusu na bilili ya sika. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Bon, mais ça n'a pas besoin de faire un commentaire dans le magazine Kin Live, un gonga, c'est bien, benga, ba voisin, benga, ba voisine. Pour ma radoche, je vous dis, je vais vous dire, je vais vous dire, propre.
Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Magazine proche de Kinoa, Mokolele, Suki, Awa, Totoni, le Boton, Dina Combo, Ya Fabrice et Bengoise, Raki, Nassima, Kamera, Pena Combo, Ya équipe rédactionnelle Mobimba, Ya Kin Live, Nabukambami, Ya coordonnateur Kadhafi, Mbumbu, Dinganabio, Tokutani, Lobina Basango, Yassika. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.